parler de ses membres et de sa force et de la beauté de sa structure qui soulèvera son vêtement, qui pénétrera entre ses mâchoires, qui ouvrira les portes de sa gueule. Autour de ses dents habite la terreur. C'est magnifique et puissant bouclier. C'est-à-dire magnifique, malamu et puissant bouclier. Baminoango ndenge sangani ekomi lokola neti nguba oya makasi. Hein? Bouclier de nguba ya makasi. Sont unis ensemble comme par un seau. Ils se serrent l'un contre l'autre. Autant que lecture mon rassemblement. Et l'air ne passerait pas entre eux. Mon pépé. Ok. Yokashiko Bible s'est interprété en moment. Ce sont des frères qui s'assemblent, qui s'embrassent, se saisissent, demeurent inséparables. Voilà. Kolo apambola litanya pesa ndimbola. Bino bofandi to continuer to bakisi ata écriture moko. Tozu mokanda Ephésiens chapitre 4. Je vous exhorte donc, moi, les prisonniers dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée, en toute humilité et douceur, avec patience, vous supportant les uns les autres avec charité, vous efforçant de conserver l'unité de l'esprit par les liens de la paix. Bosala makasi, bobatela bomoko ya molimo pe na basinga ya kimia. Il y a un seul corps et un seul esprit. Comme aussi vous avez été appelés à une seule espérance par votre vocation. Il y a un seul Seigneur. Une seule foi. Un seul baptême. Un seul Dieu. Et Père de tous, qui est au-dessus de tous, et parmi tous, et en tous. Mais à chacun de nous, la grâce a été donnée selon la mesure du don de Christ. C'est pourquoi il est dit, étant monté en haut, il a amené des captifs et il a fait des dons aux hommes. Oh, qu'est-ce que signifie il est monté? Et l'ingolo banini était amataki, sinon qu'il est aussi descendu dans les régions inférieures de la terre. C'est lui qui est descendu, c'est le même qui est monté au-dessus
de tous les cieux, Ye kaka nde amataki likolo koleka afin de remplir toutes choses. mpona kokokisa makambo nyonso. Il a donné les uns comme apôtres, Apesaki basusu bazala lokola les batoma, autres comme prophètes, basusu lokola les autres comme évangélistes, basusu lokola bapalangalisi sango, les autres comme pasteurs basusu lokola et babateli, docteurs. pe basusu lokola balakisi. Écoutez, pour le perfectionnement des saints, Mpona kokokisama ya basantu, en vue de l'œuvre du ministère, po ete misala ya l'automo, lotomo ya et batoma, de l'édification du corps de Christ. pe na kosukisa Kotongama. kotonga nzoto ya Kristo. Voilà, jusqu'à ce que nous soyons tous parvenus à l'unité de la foi Kino biso nyonso tokozala esika moko kati na kondima et de la connaissance du Fils de Dieu e na boyebi ya mwana à ya l'état moto, d'homme fin, à l'état d'homme fin, moto akoki, moto oyo akoki tokoma moto akoki, tokoma na to parvenu à l'unité de la foi, bomoko ya kondima pe ya boyebi, bomoko pe ya boyebi ya mwana ya Nzambe, pe tokoma moto yo akoki. C'est-à-dire toze no moto eteni. À la mesure de la stature parfaite de Christ. na kati na kopimaka na molongo oyo ya nkolo À Christ. Afin que nous ne soyons plus des enfants flottants et apportés à tout vent de doctrine. po ete tozala bana oyo bakotambola mipepe te na koangai kaka kolukaka moboko ya doctrine. Afin que nous ne soyons plus des enfants Po ete tozala biso bana tozala te te bana oyo te oyo flottants, baoyo bazotepa et apportés à tout vent de doctrine, bazo memama na mipepe ya bamalakisi. Voilà. Par la tromperie des hommes, ya kokosa ya bato par leur ruse dans les moyens de séduction, na lokuta na bango na nzela ya kobebisa, mais que professant la vérité dans la charité, me na kolobaka nde solo katikati na kondima ya bolingo pardon. nous croissions à tous égards à celui qui est le chef ou Christ. Biso toyebi Toleka na kokola croation, toleka na kokola na makambo nyonso na nzela na yo azali mokonzi na biso Christe. Kolo apambola litangi pe apesa ndimbola na kombo na Yesu. Amen. Amen. Tozo solola sur rassemblement pour la bénédiction. Pour la pambola biso. Amen. Pour la pambola biso. Amen. Tozo salaka bongo lelo tolobi oyo nde molimo akambi. Dieu doit remplacer ce qui nous a fait akambi qui est le basi rassemblement pour la bénédiction tokotika kawana. Amen. Tango nyonso ozoya dimango keno ndenge ozokamate otisira beni. Amen. Pe vie ekopesa melo na kombo na Yesu. Amen. Et vie okola zolinga pesa yo abimisa vie ya mokuse apeso vie ya molai. Oui. Ndeloko biso lingi yango wana. Obanga mutu te. Na exhorte yo pe nazongeli yango kobanga mutu te. Oze na bato misusu bazalaka complexe soki amoni ye azana ndako ndele ou bien ya kasa mutu mususu azotonga beti ya manjanja akomi complexe. Lokwa ye atongi ya nation atongi etage akomi complexe. Bo ozotambola na makolo ya tamboli na moto ou bien na motuka okomi complexe. Po yo lati kotebu omoni mosusu alati super hollandais watse okomi complexe. Po epa na bino bolei matembela epa bango balei misuni okomi complexe. Na ngine biso ke ba misuni bandako etage ba mituka pona pambola biso. Ezei satana te eza mabete eza malamu. Amen. Po bato misu balinga ko diaboliser loko ya ko diaboliser te. Eza mabete eza malamu mezende na bon moi mokuse.
nde loko ngale ngai kana loba yango kola pambola biso eza nde na bomo ya nini ya mokuse. Mais malgré mibokoboko na yo epekisi te ke ozwa motuka, c'est bien kola pambola biso. Moto mosusu pe akokufaka asomba ta kinga te. C'est ça. Kinga penja 4x4 asomba ngo te. Asuka ne kaka pieto ta mosusu bandeko basungaki bamemi ye ou bien afutaka taxi moto mais na bonzambe akoti na lola. Amen. Basa tukola pambo ya biso. Na bonzambe ake kozwa vie éternelle, vie ya molai. Skola nangai eloko avana lubango esalinga moko noki kwa mamu nde na oka kesengo na oki pe mawa na oki susu na mawa nde na robera bino ke place oyo ebande okola na ngai moko sikoyo epesi na ngai moko mawa yoka nde na communiquer mawa ngo epana kola pambola biso. C'est total na mokili boy. Batangi bato bazwa yo zele lokote. Si bongo ndeza. Oui. Na mokili ozangi. Ozanga pelola. Basa tukola pambola biso. Okindenge sei mawa ke ozangi koto. Obiki masumu po ozangi pelola. Bon moyo ya molai. Basa tukola pambola biso. Pweze na bato misusu nano boye. Na bomo ya mokuse baze nano na. C'est-à-dire bazwa malgré ze ya bomo ya mokuse. Tongi bandako tango akape na bamituka. Est-ce bozola nanga? Très bien. Pe motokwa kofi alobi li felope mboka. Bon, aze na bamituka, aze na bandako, mais ya bomo nini? Mokuse. Et pas à Jésus, après ça n'a pas. Ça qui encore takis. Ce que je vous dis est vrai. Amen. Jésus appelle ça mot pourquoi? Parce qu'il a lobby. Ah, on a cette chose les satiple. Si quoi satiple à moto na moto, pour ça c'est la can moto ngolu o ya lingi. Merci. Voilà pas la biso. Amen. Si quoi yonde mitala. Ah, on a cette ozangi. Songi pezangi sope lola. Awa na se kola pambola biso ozangi pona moi sentiment moko soki ya quelques secondes ozanga pe lola. Awa na se basa tukola pambola biso. Amen. Basa tukola pambola biso. Amen. Awa na se otongi te osombi motuka te kaka pona bangi pona likaya pona zododo. Ozanga pe bomo ya molai oya seko. Eloko ne simba motema nao na tomba na leo na kombo na Yesu. Amen. Voilà. Na lobaka muke. Bato balandaki soki ba déconfiné po na landaki na journée mobimba na fani na télévision na monika ka obsèque ya juge président ndenge bazokunda ye hommage ne asuka mingi mokonzi peut-être ta mosusu akali koloba na butu c'est ba déconfiné tolobaki ke rassemblement ekoki osalema te soki rassembler azali te. Rassembler ayaka pe ko rassembler te biloko esi esangana. Rassembler ayaka nde ko rassembler biloko oyo kabwani eza séparé, divisé, dispersé. Basa tukola pambola biso. Objectif pe bit ya ko rassembler eza pour que bénédiction etalisa. Kola pambola biso. Pour que la vie etalisama, il faut rassembler mes salem. Sikoyo tango totangi na mokanda ya Job chapitre 41 namoni ba élément misusu bakisami rassemblement
Et ça, pas seulement pour la bénédiction, pas seulement pour la vie, bazoloba boy. Ah, baloba pona tina nyama moko comme on est crocodile. Est-ce que vous avez très bien? Nyama moko comme on est crocodile. Toko tangi kuna likolo. Bazoloba babi. Est-ce que yeba koki koloba ye? Nandobo. Mutuna. Bakangaka nano crocodile. Bakangaka ye. Bon biso nano ndenge toza ba rivière ponga na villageois. Abika mingi pembe na ba mai. Ce qui oza citadin ndenge no menga na village. Na mona ndenge bakangaka crocodile tout ça. Na misu bakangaka ye bazui nino ya frotter. Somoni ba nino bachaka ngo na congélateur tango sombi congélateur ya sika. Na kati ya carton ezalaka pembe boy foko bo ba misusu bazwaka ta mususu njete moko bo ya kombo kombo pesa kana mwana tiro kwa frotter bazwi siko yango tango crocodile afungoli monoko nde bazwi njete wana ya frotter ou bien ya kombo bwaki eliye na monoko tango akokanga na force nyonso mino ne soki ekoti na kombo soki aingi afungola efunga misu te nde sikoyo tango babwaka kombo wana bakangisi yango na basinga pembeni tango aingi akende babloke nde babendi ye deja mino ne sekoti kuna nde sikoyo babloke tala peshe oyo bapeshaki yango mais erate ndete tango bende abibi erate te mpo mobulu azosala wana po aya soki kaka nde bino bobenda ekosunge peke mino esa nini efungwa ezalaka bariske ebele sikoyo o crocodile oyo baloba mpo nzambe asespiraka kola pambola biso na nature omona soki alingi aloba mpo na soleil kola pambola biso baoki oloba mpo na soleil te soki soleil nao naturel ezalaka te mais sikoyo soleil oyo ya biso amen ekese oyo ya bible ekeseni na soleil naturel c'est-à-dire soleil naturel ezokaka ombre o elilingi na yo soki batandi elilingi nobo batunisi babi tala couleur elambo alati kuna na elilingi elakisaka teke soki aze mobali soki aze mwasi soki alati elamba ya couleur nini est-ce que vous avez mais soki oye na réalité ndoko kuta précision c'est-à-dire na réalité bayo bakete o aze mobali frère alati elamba ya couleur rouge si bongo ndezali voilà sikoyo na soleil oyo ya biso ya bible ezaka na mapapa est-ce que vous avez wana na Malachi chapitre 4 verset nango 2e na bi soleil wana azaka na mapapu tandis que soko zui crocodile oyo ya mai oyo ya naturel ye azalaka na lumière te mais crocodile oyo ya biso kona pambo ya biso ya bible babi bisika ya lekaka lumière ezotika est-ce que vous avez très bien c'est-à-dire il y a la lumière alors ba crocodile pe nyonso te na bible déjà Jésus amen est-ce que vous avez nanga soko tangi na Ézéchiel ba obenga pe pharaon comme crocodile soki crocodile ya biso ya Job aza na lumière cela veut dire pharaon pe comme aza crocodile il y a na lumière te azene na milili est-ce que vous avez très bien voilà lumière ya crocodile na biso elanda yo na tongo ya lelo na kombo na yo amen c'est-à-dire soki crocodile aza na lumière crocodile yango tango aye na Jean 8:12 abi je suis la lumière du monde
celui qui me suit ne marche pas dans les ténèbres. Oui. C'est-à-dire, véritable crocodile, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Est-ce que vous avez très bien? Au nom des rassemblements, Yokande Balobi. Babi, je vais parler de ses membres. Et de sa force. Et de la beauté de sa structure. Nalobape pona bonzenga tope kitoko ya lolenge na ye ya ndengo ya zali. Est-ce que vous avez très bien? Siko tango bazolo bango ba kendo la kisabo. Bazo kendo la kisake bilamba na ye balobeli yango crocodile pe azakanelamba. Ça, qui soulèvera son vêtement, c'est-à-dire Zakanelamba. Nana siamona ngando. Batebele ba mona ngando. Ata na télévision mona te. C'est na bazo. Faut qu'on profite à kere moko ke na zo tali pe crocodile. Bon, ata na télévision, nana siamona elamba ya crocodile. Rien. Mais crocodile bazolo bazene lamba. Basa tukola pa mbola biso. Siko ba tuna nani akolonga kotombole lamba nae. Qui pénétrera entre ses mâchoires. Mâchoire ezaka mbango ya nase na mbango ya likolo. Babengi mâchoire inférieure na mâchoire supérieure. Babi nanango akolonga kokota wana na kati ya mashware nani ya bambanga nde wana pona kati ya mbanga nde wana kuna bango ya biso tango afungoli malgré zembanga na kati nango ezena mino ohebi crocodile so kaka fungoli boy ata lobeli o eloko te soma atuka ese boso randanga tira nano kana nature boy okoka somme pe balobi qui ouvrira les portes de sa gueule nani akoki kofungola ekuke ya mbanga na ye, c'est-à-dire bazongeli toujours makambo ya nini ya monoko na ye. Babi autour de ces dents habite la terreur, c'est-à-dire zinga zinga ya mino na ye, mino yango eze wapi na mbanga na ye kuna bango ya biso, mosusu eze na mâchoire supérieure, mosusu eze na mâchoire inférieure. Siko babi na mino na ye wana zinga zinga nango efandaka nde na somo, c'est-à-dire somo eze soki ka oye crocodile omodika crocodile ata asali eloko te afungoli bembo tale ebele ya somo. Ndimo balokeleza kani si crocodile siko crocodile biso to koloba ya leki ndimo atuka te il faut qu'il y ait kaka ndimo masa tukola pa mwa biso ye il faut qu'il y ait kaka ndimo atuka se babeki sikoyo mbanga ba mino ne wana balobi ezali magnifique bouclier po baloba biloko mibale a elamba na ye na mino na ye basa tukola pa mbola biso elamba na ye na mino na ye nde balobi elambo wana na mino basa tukola pa mbola biso balobi ezali magnifique bouclier puissant. Boucliers sont unis ensemble comme par un seau. Malheureusement, crézate tableau pesete. Okomona poso ya crocodile. Si on y bal, balo ba jouer
basakana kanango na nini na stade monene. Hein? Si bomoni ndenge ezalaka. Hein? Ezokwa ekangami ronde bo. Hein? Si bomoni ndenge ezalaka. Oui. Nde bongo njoto ya crocodile ezali. Est-ce que ça boso na nga très bien? Sikoyo poso wana simbango basi bate oyebi poso ya nyama ndezaka elamba ya nyama. Ona pambola biso. Amen. Poso ya nyama nde elamba ya nyama. Sikoyo mwa ba ronde ona ba eka voilà. Très bien, nzamba pambola. Kombo nango yango wana. Ba ekai na ye wana. Est-ce que vous avez la très bien? Ba ekai na ye ekeseni no ya mbisi. Oya mbisi soko sebo tuba ebimi. Mais oya crocodile soko sango tuba ebimate. C'est-à-dire ekangami penyo ko ya koba. Selon l'écriture, Babi sont unis ensemble par un sceau. Si sceau ils attendent d'angate, caché sur le bec qui est bimé sous terre. Ils se serrent l'un contre l'autre. Ba serani, ba kangani, moko na mosusu, ba ekai. Banani nde bakangami ekaiwa kuna pambola biso banani nde po baloba pona elamba na ye baloba pe pona mino na ye c'est-à-dire awa tolobela biloko boni yango nde ezosala beauté na ye yango nde ezosala force na ye kuna pambola biso yango nde ezosala babengango aza puissant bouclier ekai na mino se serrent l'un contre l'autre. Et l'air ne passerait pas entre eux. Ka forme et lambo na crocodile. Et fandi na njoto na ye. Babi mon pépé et les catés. Et c'est pour ça là. C'est-à-dire ceux qui mon pépé et les catés, ou mon pépé les caca moi ici comme moi jouer zali. C'est-à-dire espace étaient. Bah ça tu connais pas moi biso. Si ko ba bengi yango njoto ya nani? Ya ngando. Otolobi ngando ana lelo pa na biso c'est qui? C'est Seigneur Jésus. Bah ça tu connais pas moi biso. Lelo yo biso no to ebana kite. Moto asali kenga no to ebana. Eza Jésus. Oh si bongo ndezali. Eza Jésus. Jésus na nzela nini? Évangile éternel na saine doctrine dans la parole. Maintenant, kuna balobi biso na bandeko ya lumbulumbu. O place ezalaka de mangobo. Sito comme eloko moko. A partir ya nini ya lilakisi. Oh si bongo ndezali. A partir ya lilakisi. Biso na de mangobo eloko moko. Biso na limanga eloko moko. Biso na mingazi eloko na lofoli. Oh si bongo ndezali na turumbu tokomi eloko moko basa tukola pambola biso c'est-à-dire ekai moko yango wana mino moko yango wana kola pambola biso par rapport na lité yoyo esengeli ezala séparate. Très bien. Est-ce que vous avez nanga? Oui. Esengeli ba ekai wana nyose ezala wapi? Esika moko. Pourquoi esika moko? Pour mon pépé le kate. Et c'est pour ça que très bien. Mon pépé et le cas. Et puis, il y a un monde la beauté à crocodile. Oui. Pas seulement beauté à crocodile, il y a un monde la force à crocodile. Oui. Ça, tu connais pas mon avis. Il y a un monde la force à crocodile. Cela veut dire, ce qui est wana. Amen. Et fumwami. Force ya crocodile les yeux sous terre. Beauté n'est pas nini. Si moto moko azo comprendre ce. Bah ça tu connais pas mon avis.
Cela veut dire soki ka séparation etalisami. Mais na lolengo yo nzambe asala crocodile posone koki kokabwana na mosusu Te. Siko so crocodile ameze Jésus. Kuna nde kai mosusu. O pe kai mosusu. Siko yo pourquoi bokabwa? Pour ça totangi 1 Corinthiens chapitre nango 1er. Amen. Di combien bisi biso lobi que est-ce que tango bato biso baloba biso nde ya Sefa, biso nde ya Paul, biso nde ya Apollo, nde Paul ayo kotunisa motuna. Est-ce que Christ est-il divisé? Biso nde ya Mingazi, biso nde ya Turumu, biso nde ya Limanga, biso nde ya Lumbulumu, biso nde ya Demangobo. Amen. Basa tukola pa bola biso. Siko Paul azotuna na forme wana biso nde. Abi Christ est-il divisé? C'est-à-dire le bel mosus ba ekai ya kokodi na ba mino na e. Kola pa bola biso. Esi fungwami nde. Kola pa bola biso. Et soki fungwami mo pepe koleka. Et c'est pour ça là Très bien. force c'est kozala lisusu. Te. Force c'est kozala te. Beauté pe kozala te. Alors, omoni babengi yango bouclier. Boyebi tina bouclier? Bouclier tina nango ezalaka ke soki boze na bitumba. Sinalakisaka bino. Olie likonga ube mbanzi. Eya ezwa yo. Kuna pambola biso. Ezo suka. Esuka na bouclier. C'est-à-dire bouclier akomo kwa neti protection na. Oui. Dès to sambela kakeno ba flèche nyonso ezala sans effet. Et kozala sans effet te soki ozana bouclier te. C'est-à-dire faut kozana na bouclier, kola pambola biso. Nde esala ke ba flèche wana ezala sans effet. Basa tukola pambola biso. Maintenant tango totangi Ephésiens. Na Ephésiens chapitre 4. Bazo la kisa biso babi ke bazo exhorter biso babi to conserver tout ça l'effort, il y a qu'on conserver l'unité de l'esprit par le lien de la paix. Amen. Basu ki wana te. Baké kola kisa biso Seigneur de gloire azo bisa biso abini. Alobi aleki na ko établir. Aleki na ko établir 5 dons ministériels. Hein? Akaboli bado moto na moto selon mesure de grâce. Ba misusu ba apôtre. Ba misusu ba prophète. Ba misusu ba évangéliste. Pasteur, pena docteur. Et c'est pour ça là 5. Les 5 yona objectif de loko ba te misusu ayeka motemi ayeba objectif na ye. Et comme moto engagé na mosala na yebi poste nea mosalo akoti wana na société ya brandement akota pour na kosala nini ayeba te. Frère, soki biso batei. Po bato miso ba mona ka soki akomi ministre. Oui. Hein? Ou bien moté ministre, ezende il faut qu'on lata ba veste. Ministre akomi star. Te. Ministère ezande charge. Oui. Ya liboso. Kola pa bola biso. Eza d'abord charge. Et puis charge yango ezani mokumba yango ezani. Ya komema peuple na perfection. Très bien. Et c'est pour ça qu'on a très bien. Toi même ma peuple bakoka kite bakoma nini bakoka. Comme même bango na unité de la foi. Ah! Pour apôtre Paul azolo babi bouclier za la kande foi. Oui. Si bon des ali. Bouclier de la foi. Eza parmi ba armure il y a un chrétien. Oui. C'est-à-dire bibundeli ya soda mona un vrai soda okomoni ala titeni. Hein? Azana cordelette, azana na web, azana cordelette, azana bottine, hein? Azana baïonnette. Tout on est à armure. Oh, si bon des ali. Oui. Azana arme, azana gamelle naye, azana godine, azana ba munition naye.
tout wana pona ye eza ya pamba te. Soki Massa Cécile a récupéré baïonnette a se servi na. Oh, si bon on est oui. C'est pourquoi bazo ebisa biso pour azo été abiso na nzela cet esprit azo loba bini. Alobi que tola taper ba armée pona kolite na bitumbo ezeli boso na biso bitumba njoto te me ya molimo contre ba domination ba autorité parmi rango atangi pe bouclier. Ndeye moko expliquer bouclier yango de bouclier de la foi. Cela veut dire que foi parce que tu pas la biso. Yango de bouclier na biso. Siko bazolo loba boy. Balobi ke ba ekai wana ya crocodile. Amen. Oyo esali elamba na ye na kati ya njoto na ye pe yango de beauté na ye babengi yango bouclier, autrement dit c'est la foi. Siko apôtre Paul cet esprit a poussé à bisabiso obike tozala na unité de la foi. C'est-à-dire le rebelle mosus biso na ba branamiste oh na solo bango ekende na monde achete tozala ka foi moko te oh si bongo ndeza bongo biso na ba kimbangiste tozala kana foi moko te biso na ba musulman tozala kana foi moko te moto nyonso tende okobenga ye bien-aimé okoki obenga moto frère obengi ye sœur wana eza français très bien. Est-ce que vous avez mais bien aimé, les amis bozo partager une foi moko. Amen. Est-ce que vous avez très bien? Les amis bozo partager une foi moko. Oh, Bible lobini, écriture lobi, la foi vient de ce qu'on attend. Et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Oh, batomisu bazo zoa foi koyoka parole, il y a ainsi dit prophète Branham. Oh, si bon on est amis. Mais pour na biso, foi na biso est en de Christ. C'est-à-dire, tango, bazolo babi, tous en unité de la foi. C'est-à-dire, foi est à la moko. Amen. C'est-à-dire, naba église na biso to yebi. Voilà pas la biso. Biso nyonso na bango tous à la foi moko, cela veut dire doctrine moko, lilakisi moko. Christ nde aini biso. Sikoyo na bizalele otozo bika. Est-ce que yango ndezo ndimisa ke toze na foi moko? Posoko ke pa ba branamiste. Okuta ba branamiste misu bakabwa. C'est risque biso peto yito comme na forme. Oui. Mateyo yo cet esprit inspiré ngai pona ebisabino pendenge zokenda partout na monde ola pa bola biso to koma na niveau wana te soki toza na niveau wana eke tozozela lola poto kenango il faut que to koma na statut parfaite o poto koma na statut parfaite il faut unité de la foi oui une foi unité de la foi zete ba ekai kabwani to kokota na lola te amen. Est-ce que vous comprenez très bien? Mais ba mandaté, ba rassembler, o ba tindi bango, que non ba rassembler ba ekai. Kola pa mola biso. Ezali 5 dons ministériels. Alors kolandi sama na requête ya briga. Briga zo bisa Jésus alobi na linga kesiko ana. Oui. Hein? Médecin. Sauve-toi toi-même et sauvez-nous. C'est-à-dire, avant, bah rassembler, ouais, ça dit 5 dons ministériels, bah rassembler, biso peuple. Est-ce que vous avez il faut que nous bango moko basa nini? C'est-à-dire, biso moko ponga pe na zena kade. Nzamba pambola ngana liteo. Amen. Amen. Est-ce que vous avez très bien. Mais ceux qui osent miso ya molimo, otali bien. Na lupo ya Nzambe. Soko tali bien. Parce que frère, okoko sabato me conscience note. Amen. Soko tali bien. Pe na ba forme yango tozozala. Omona kaka assemblée de saints des alliés. Omona mosusu ba okota quelque part. Soko tali kaka na miso molimo obi. Si ba eka yango kaka pene ao.
Oh, boni susu be pena o bandeko. Mona. Tango komi o aze be pena, o mo susu pe aye pena. Kona pambola biso. Te. To sanga. Amen. Basa tukura pambola biso. Amen. Amen. Assemblée de ciel. Assemblée. Oh. Akabani po ba prana misi basaka soki moko azia moko aloba basaka ya moko te. Bongo dezali. Oui. Est-ce que ça va très bien? Pourquoi les aka? Au monde a beau bandima, Branham comme frère, au Misusu comme prophète, au Misusu comme Dieu. Au Misusu basangisi na Branham na Christ. Ba Misusu makambo nyonso Branham. Tout. Basa tukula pambola biso. Basa tukula pambola biso. Siko rôle pona suki sato zetongo. Rôle ezenini ezali ke objectif na biso Ephésiens 4:11 ezali pour que ton mema église na perfection. Et c'est besoin nanga. Pour corps ya Christ est tongama pour l'édification du corps de Christ. C'est-à-dire tous architectes. Comme Paul a dit que non, j'ai bâti comme un sage architecte. C'est-à-dire ceux qui sont ingénieurs bakoki kozala. C'est-à-dire les ministères baleki ingénieur moki. Sikoyo il a fait ça ba monika ka ingénieur atongi ndako mais ba mona ndako atongaki ba fisi les ali. C'est-à-dire ibaki sab. Pour mélanger ya ciment au lieu kembisango aibi ciment ateki dosage baby siko place wana le kangama e kangami te bando fungwa ndako ti ndako ane ko suka boni. Est-ce que la nanga très bien? Yoka souci na biso ndenge na zui job ekuna na Ephésiens ezako se marier. Est-ce que la nanga? Ezako se marier. Ba obi cinq dons ministériels à part comme mana perfection à part kotonga corps ya Christ baza pe wana pour que corps ya Christ est comme un statut parfaite, pas seulement un statut parfaite pour que bassin bazala apporter hein na bava de doctrine était okuna na job esika babi pona crocodile babi soki to kangani kona bambola biso soki ka to kangani mo pepe ko sa nini c'est-à-dire mon pepe ba opekise kota ezande bava ya doctrine. Amen. Est-ce que vous avez très bien? Et ça va ya doctrine wana. C'est-à-dire tango tomoni kaka te biso na mingazi. Na mingazi kotoyo, moi ça koki kote ya nae. Et là. Mais toze bese na assemblée de sexe. To komi lisusu kula na chopo. Na kotoyo na chopo, bo biso toze na doctrine no ke no. Bon, ba misu ba okyo tema na bango na era lective, ba misu pe ba okyo fanda, et c'est na le côté. Et là. Beaucoup mesika mususu pa ba frère pe ba koki ko tata na ba chapeau c'est pe na no eloko te te tozi eloko moko te ba sa tukola pa ba wana directement ba eka efungwami pe mon pépé c'est-à-dire ba va ya doctrine otobo ya kango na fait pas ko écoute et c'est pour ça la na c'est pourquoi tango to te ya kabino ke lila kisi ya bo ezema be. Parce que la doctrine y a des démons, la doctrine des hommes et c'est pour ça que la doctrine de sabato bali ya biloko. La doctrine ya bikila ya biloko. Si boye biango. Na ba doctrine ona kuna bato bali ya kangulu te. Merci. On biso tozan écriture lobi ke manger tout ce qu'on va au marché. Tout est sanctifié par la parole et par la prière. Amen. Tout est pire à celui qui est pire. Très bien. Est-ce que vous avez la oui. À condition que vous avec action de grâce. Amen. Merci.
tokola pambola nonga moko. Amen. On a solo la bien. Tika baboya tolia Ba misusu basé na doctrine des démons. Cet esprit lobi yango expressement. Na Timothée lobi que non, doctrine des démons yango zenini. Ko pekisa que non bato ba ba la tête. Si bobi déjà yango. Hein? Parce que ba groupe koto basi. Ti ope koto ya mibali. Mais soki komi na butu. Bango ba komi lokola neti ba chinois, ko ba karatimel. Si vous allez libre, Paul a balakate. Mais à l'obinin, avec sa grâce particulière, on s'en salé. Très bien. Mabi, soki oboy kozika, et Seigneur osa nini obala. Asa tukola bambola biso. Mais yozo zika, mais omi privé kaka. Pamba, si mon komi koiba, est-ce que les voleurs va kokota na lola? Doctrine des démons. Vérifiez bien. Bah ça tu connais pas mon abisso. Si koyo, babi ba ekai esangana, esangana pourvu que ba mi pepe wana, ba va de doctrine wana kote la biso, ba doctrine ba branamisi ya kokabwanaka, et ça ce sont des va. Oui. Ça tu connais pas mon abisso. Ce sont des va. Tolingite ekota. Talande na osu ki sababi mokolo yo aka bangi ba kende bitumba. Abi Josaphat to accompagner. Mais avant to kende to ko citer Nzambe. To benga ba prophète ba prophétiser. Abi ça va ba prophète ba prophétiser. O ameza ba prophète Nzambe te. Abi te kende okolonga. Olongo kokena po kozonga na kimia. Sili mokonza oki makasi na njoto. Pa Josaphat abi apare ba oyo. Ata moko ya Nzambe azete. Cela veut dire bo balobaki bazaki ya Nzambe. Ne alobi ke moko azali. A reconnaître quand même que roi reconnaît moko azali. Nzambe azali po. Le reste bazanga kate. Après ata bato ba baby, ba reste bazanga kate. Bato ba beba kanyo sauter. Très bien. Ata na libota. Ba bota d'ici di bébé mais ata moko akobonga. Amen. Très bien. Asa tukola pambola biso. Soki ebele monnaie ba boaki bolingo biso to boa kate. Amen. Bien aimé dans le Seigneur, et ko sale makie, habite moko azali. Mais nana lo babongo roi. Abi mais alo bakande malamu te po nangai. Abi bon, problème ezete. Parce que Seigneur lui to comparer quand même. Abi benga ye aya alo bébé mabe bongo. Ne baké ko benga Miché. Atope bakende ko benga Miché, kokoma kuna babandi ko exhorter Miché. Babi tata. Osapoli, oyebi nano ke bino na mokonzi boyoka na kate. Na bambaleleki, olobako eswaka e. Turo nano sepelisa ye. Yoka sikoyo, Miché azwi maloba, maloba Miché kosolenga. Abi, ngana koloba te po bino botindi. Mais mosale Nzambe alobaka nde makambo Nzambe atina. Amen. Très bien. Ona pambola biso. Tango pe aye kokoma na ye. Abi tata baninga basi ba prophétiser. Ta vraiment te ya kana opesika baninga no bazali. Ko bate misusu ate ya kakata esiko bandimi bazali akobuba na kana bango na ba verset ya lokuta na ba inspiration ya lokuta te ana escape ba sako misu bazali. Ko la pambola biso. Bango pe batala yo na lupo ya bango. Eze blague te ko te ya bate baze wana. Obuba nebe na bandi. Bona. Là ça na te bien. Siko yoka likamona na Olanda ezekuna te. Basa tukolo pambola biso. Na Olanda ka biloko boni mibala. Tango aye bandi ko babite. Mokonzi kende okolonga. Prima Nzambe akozala na yo. Miché, yo bakabwete. Loba na no vérité. Comprendre que oyo elobamaki akolonga prophète epe balobaki cela veut dire yango nde mensonge soki asengi vérité kona bakola biso po alingaki so Miché alobi c'est-à-dire faut que ça la contraire non frère elobi na biso ekesaka na bango. Très bien. Okindenge ezokolea
Parce que tu connais pas moi la biso. Ta monter évangile éternel ce que otea. Il faut que ça nous habitue. Sans problème. Alléluia. Bon, ils aiment m'habiter. Mais dans le lengo ya biso. Bakisela nga amena vitamine. Oh. Toko sangala. Ya mune. Bakisela nga amena ya tomate. Era. Atuka. Esiko ba satu bazali. Bataka ba batire. O eze chibolete ou des cibolette. Cibolette, ouais. Basa tukola pa moi. Basa tukola pa moi. Elobeli ya pays ezalaka. Oui. Amen. Oui. Soki moto aye ke no kati ya bangala. Mais aze moluba. Ko sati kaka. Suja kukindi kuna. Na ndundu kupala. Uko sati kake. Aze kati ya bangala veze mongala te. Baluba boto bisamate. Apesi des affaires kake. Kola pambola biso. Omondo yaki na mama kola ozo biso de sel. Tala biloko mi balona. Abi olingi vérité. C'est-à-dire vérité de l'évangile éternel. Amen. Abi soko olingi vérité yoka vérité. Abi namoni Israël. Bikolo na ngomba. Bapanzani lokola brebi, ba brebi o bazangi mobate. Cela veut dire que mobate li azali. Ba brebi ba opanzana te. Amen. Eloko esala kake ba eka epanzana zaka na bo babate. Oui. Bongo ndezali. Solo. Amen. Frère, si maman ndako la kisake. Omoni ndeko na azaka ndeko. Oui. Si bongo ministère ndezo la kisande na hotel na la kisoke no lugwara na mingazi na keloko moko. Si bongo ndezali. Soki pe ere moko esprit akokabwana bo batala ka boyo bo batala ka oyo batalela ka boyo mboto mosusu te be babateli. Amen. Amen. Eza tabiso babika ite. Asa tukola pambola biso. Eze babateli. Po bango babongisami po na tina kozwe kai oyo na ekai yo. Kola pambola biso. Po na édification kotonga. Silobi na simaki nde ba mabanga. Maintenant, abi na moni Israël sont dispersés. Dispersés dans rassemblement. Kupanzana. Ba panzani lokola neti ba brebi bo bazangi mobate directement akababi Josaphat. C'est ça dit. Mobate la ngonde nan singa roi. C'est-à-dire kuna bitumba toko panzana. Ko panzana ko sai matin pourquoi? Parce que babi ba ko beta berger, ba brebi ba osali. C'est-à-dire ngana ko kufa. Abi ale bozwae. Boche na boloko. Afanda wana opese lipa ya kokauka jusqu'à ce que ngana ozonga na kilo. Ba okotisa miche na boloko, a continuer koloka. Amen. Abi bien sûr ata na koti na boloko. Soki ozongi na kimia, loba nzambe alobaki na monoko na ngate. Nzambe azwaka epa ate ya so. Andimisaka maloba na bango na bilembo pe bikamba. Amen. Soki samala za mote atinami na nzambe. Makambo na oloba. Nzambe akondimisa ngo na bomo na biso na bilembo pe bikamba. Amen. Ese bozora na ngati ya bia. Ese bozora na ngati ya bia. Esalemaki ebe bongo. Parce que na bitumba balukaka basoda molongote balukaka kaka mokonzi. C'est-à-dire soki kaka mokonzi. Soki kaka mokonzi. C'est besoin de la très bien. Bota la koto, bota la koto, bino bota ka koto. Bota koto po bozwa bomo. Bino bota ka koto. Oye bien loko ezo kende na nini? Bota la koto, bino bota koto, boza discrète. Koko makuna bitumba. Roi kaba bikaka. Bikaka te.
ta biloko mibale na vie ngala kisabino biloko mibale OK banduka ka mokonzi Goliath na David basodo anasende babundaka si bakonzi nde babundi mokonzi alobi ke soko longinga bino bokonzi soki pe biso longi to konzi bino ta bapesa ki Goliath ba Philistin batema ke be wana si bapanzana ki est-ce que vous avez Amen. pour berger na bango asa nini pambola biso amen kola pambola biso amen oyebi eloko esalaka ke biso to panzana te po polo na biso akufa te azena bomo Amen. oh comme Jésus azana bomo to ko panzana te amen est-ce que vous avez très bien to panzana te maintenant landa nga avec beaucoup plus de terrain nde ana sukisi c'est-à-dire tant ba komi kuna azoluka mokonzi Josaphat balatisaki ye bilamba mokonzi erezima akriaki biye alinga beta bite naze mokonzi te kotala bo Josaphat ero mosusu obiki chez akapekri amakamu sifo ko kriaka krier pas na biso lero c'est la prière yango de kobiki sayo habite na se déguisaki kaka c'est pourquoi Mbandi mosusu ekoya kozwa yo ka po oza komi se déguiser elamba olati wana ezaka na tili no te OK kolata elamba mosusu misala misusu ezaka misala no te mbanje kolanda yo quand même exhortation est juste espace voilà ngana te kananga makasi te pete nde ba bibo loka to moni pe roi te bitumbesili roi pe yo na mazongi na jali ya bomba naki nde kote ya banguna babibo mbanjo kasi bande ko lukandero na betango kata waza ekwe sote na mai sote na bilanga ebimi na maboko ya sodo wana ba père directement et récupérer mi na loboko ya nzambe amen soki bato ba omona te nzambe omona basa tukola pambola amen siko nzambe a guider yango a guider mbanji yango wapi babi roi Kabe na puissance na ye azalaki na défaut c'est-à-dire défaut ya puissance c'est-à-dire ezalaki na trou lidusu oh batangi kuna epai ya crocodile ke lidusu ezali po soki ka lidusu ezali si wana nde mbanje kokote kuna pambola biso nde mbanzi ye ekoti na défaut ya puissance c'est pourquoi mosantu partout kotambolaka bambanje zoya mais ça attention kuirasi na yo eza na défaut te est-ce que vous avez nanga po wana kaka nde mbanje kokoto so tangi na Ephésiens po Ephésiens nde na obali sango Ephésiens lobike soko yo kikanda moto okyo kakanda mesumuki te OK c'est l'écriture wana okipendo kikanda mesumuki te babi yo kakanda mais mona lisumu te pe kwesa moyi te barobi ne donnez pas accès au diable c'est-à-dire ko fungolela satana porte te ekuke te po babi kuna nani akoki ko fungola monoko ya ngando basa tukola pambola biso omonika ko bena na biso babi mino ya ngando nde ba frère o bakangani ensemble mo pepe kabola bango te pe mino aneze na somme basa tutozaki na somme grave assemblée de ces aki église ya somme moto ke no sambe na assemblée de ces abi yo ke o sambe na assemblée de ces église ya ba rigueur mais lelo somme ezaki susu kuna pambola biso eloko ebimisi bato baza isu na somo na biso te zenini po biso moko ko bande pa batei tina bandi bolingo ezete amen pour la pambola biso assemblée de ces aki église ezala na force amen eloko ezo diminuer force na biso basa tukola pambola biso eza parce que tolingi to imiter le monde na ba esprit on a ko kabwa biso ya bumba biso ya nini sei bato bakiti na Kisasa omona ale 83 église oyo université ale bato nyonso ya bumba bakia kuna po mote ya bumba ndanze yo biso kende kuna te po mote ya bumba za to kende kuna po ezali lila kisi ya basato amen
nandeko auti Kisangani akoki kokene na église oyo moté ya Bumba azali ya koti basa tukola pa boya biso mais kokota te na motifi po moté ya Bumba nde azewana mwana est-ce que bosola nanga kokota te po église wana moté ya Kisangani nde afungoli est-ce que bosola nanga très bien andeko est-ce que nazako se fait comprendre alors bakubendana baja